Ndeni omoni tobinaka na tous les leaders, jamais de la vie, parce que badanseuse omo baleader na biso bana basi na palais. Après bamina bapalais, bazalaka bachéri oyo bautaka oyo libanda, oyo bachéri mosusu bavandaka ke non, oyo bakraka leader. Baoyela bango, baoyela ko leader mbongo kaka mpona bima na ye, parce que na quartier la te babina badansa malembe. Clip yango mpe ezali Kofi mpenza azwa avandise na kiti, asimbi parapluie boye, abina mpe te, babina banzembo basoro bona bilo mwa bongo. Mwana moto ya mbongo riche, mais ye kaka musique. Sikoyo ye Kofi aluka ye te, ayeba ye te, ye moko asala effort. Papa na bango, ntango amona kaka maa na ngai na TV, aloba ndenge aza na akoki kokangisa Kofi Olomide. Mais nayebi ke baleader babima na bango na badanseuse. Les leader, na longoli motu oyo na bino nyonso, babima na badanseuse na bango, bango nyonso basala yango. Koboya mpe te, bapropose eloko ya bongo, yo pokino kaka mpo aza leader. Te, oboya te, oboya te, mais eza ya solo. Babima bo babota ndeni, babimaka tous les leaders babima na badanseuse. Oyo ya biso kobima mabe, pourquoi ke non? Soki obima na leader, pourquoi badanseuse esona mabe? Alaki moto akisi ya makasi, yebi nano elamba na nga boye, elamba na nga akiango na ndako ya nganga mpona kisala misala mabe. Alobaka te ke na ndenge abebisa baninga, mpo yaki mpenza dangereuse, abwaki ya baninga bamaladi. Mais lelo ye moko aleka na TV ke ye mpe babwakile maladi na lasamba, akoma kokwanza. Mais ye ndo bwaki ya biso yango sikoyo ezongeli nga mpe. Omoni oyo balobaka mpenza tous epaisi, babeta Bercy, bazokisa moninga na bango kutu na mosapi mpona makambo na bango. Bakisi wana, bamasa na biso bakufa kaka na même voyage wana. Baoyo bayebi, bamosusu bakufa, batala image ya Bercy mpe bamona masa na biso Mimi na Japonais, c'est ma copine, aza na bandi na mosapi. Babitumba, bakomba ezalaka nga na koyeba so nakota ndako akanga te, nakosi nga. Ntango nake kotalisa nde bayebisi biso ke non, baninga nango baza na bakisi. Soki olingi ovoyage, bokende na place wana, maison mère ubete nde babwakela bongo, yo ozongisela bango. De santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na baproblème ya bahémorroïde interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, kobota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, motu pasi intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire, awa nde bisika nasechaka baplante, banzete, bamakasa ya ndenge na ndenge. Dépôt na nga yango oyo, esika nasalaka baformule na basolution na ngai. Merci na équipe mobimba ya Maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Eye bino bato oyo boza na mposa botinda biloko na bino ekóma na Kinshasa na ndenge kaka botieli, bohésite te, agence eza kaka moko, JB Service ya José Bayila. Agence JB Service ya José Bayila, ye wana azalaka mundele te, azalaka mutu mwindu. Na moment ya confinement, JB Service amemeli biso biloko na biso. Na mbula moko, conteneur ekoki koya 6 fois, 7 fois, 60 fois. Agence na Europe mobimba etikala kaka moko, JB Service, eza na Reine. Banimero ya kobenga yango wana, kobenga JB Service, eza kosala mosala awa na Kinshasa. Eza bongo place ya kobunga te, na Sainte Thérèse, na nsima ya station, mbala moko oza mobimba afasi na yango la police. JB Service eza wana. Bana biso toza kaka na Kisasa te, toza na Angola, toza na Braza, toza na Mbanza Ngungu, toza na Matadi, toza na Boma, toza ntina lesti. Bango na moment ya confinement na bango na baagence na bango balali, biloko eye te, ekomi nakezwa ya ngai. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission Toyeba Bango avec Yves Ipan, Toyeba Bango avec Yves Ipan, tous directeur des infos, la finale avec la série continue toujours de votre chaîne Super Promo 243. Merci à toi Mira Kianvou, na assistance na merci na Mika Badjinde derrière la caméra, merci na grand frère propre Jean-Robert Kalala, les savants de la RDC, la force Kati Motema ya maman na Nicole, maman la parfaite à Paris, et na kosani te yanga Katia, mon ami privé Poupon du bon kati ya Canada. Merci na Christine Mole Futur, maman Emile ya Motema ya tous pepe la meto, maman Likelemba et Billy Fumuka Fondation, tous ba veuve orphelin. Voilà, nous sommes déjà avec Bibiche Boucle d'Or, ex-danseuse de King Kester Menea, aussi de Werrason. Tozani awa tokosula par rapport à la réalité lelo ye moko akoma, donc akomaki requin, mais lelo mpe azosala masolo na ye moko, tokosolola. Vraiment mo ebele awa toyeba ba réalité nini elekaka na musique congolaise mpo na bango ba danseuse. Voilà, boucle d'or. Boni santé na yo aussi ya mosala ozosala ya musique, voilà. Oh oui, bonjour, eleka nango bien, donc normal, eleka nango bien, ça va. Voilà, ça c'est bien. Alors, bandeko batala biso pour la première fois bamona yo, misu mpe bamoni bayebi yo. Bakokoyisa biso Bibiche Boucle d'Or, azala nani to mpe aza nani à ce next moment? Nga nazalaki nanu ex danseuse ya Werrason na président Kinikasa Emilia. Maintenant nakomi chanteuse. Donc nabandaki, bon, normalement nga mpe nga nasala nga mpe ya musique te, hein. Ngai nga nasala nga nde théâtre normalement. Nanda osala musique na nde kaka ya parce que nandolinga musique, nakobina na majorette et tout, tema nde ezalaka kaka na fête batiaka musique et tout. Bon, nde tobinaka kaka na bandako, mais nangai nasala mpe na ndenge yaki professionnalisme te. Nangai nasala nde théâtre, mais jour nangaki sa théâtre, ntango groupe Salongo epanzanaki, wana président elombi ntango akokaki te bato nga na bon, nakenda siko nde koluka ye na ndako na ye. Nga namona classe na biso jour yango. Wana ntango aza na Mombele to na Yolo? Wana ntango naza na Mombele, c'est wana, voilà. Nakende siko namona classe na biso parce que mona classe nanga ezalaka nini, tokende na classe biso ava tokende tozelanaka. Siko tema tokóma baretard jour babengana biso, babi baretard eleki trop. Ya propose nga ah, nde baluka banani batate bacomédien tosala na biso, tokesala na biso comédie kuna esala bien. Du coup toke mpe tokutani na mosala président Elombe, ayebisi biso ke non, aza te, azalaka na Victoire, so boya koluka ye, bolukaki a na ndako te, bokende koluka ye na Victoire. Totuni adresse, abi nayebi te, bokende kaka na Victoire. Après ayebisi biso, bino mpe na bauniforme ya boye koluka mosango ndeni boya bana classe boye nde nini. Après du coup tose décourage, yango osalaki ke nakota nanga danseuse. Okotaki danseuse, okotaki ndenge nini pour la première fois? Kokoma kuna ezalaki comment et puis nani amemaki yo, soki moto azali relate biso histoire? Par contre nga ezalaki ndeko na nga qui son âme repose en paix, Magiki Nikesa Emene, na bafete chose, hein. À l'époque banda bazokaki te badanseuse ya bana mike. Ye sikoyo ye ntango anovanda mbito, anovandi pana, anovanda chez place moko na ye na Mombele en fait, voilà, parce que ngai namona zone ya Kini, Mombele ezalaka ntango mosusu koke kotala tante ndenge ezalaka. Esali ke ntango ya obina, ngai mpe tema nabia na majorette, bande koenvie ndenge nabia na majorette. Soki orépété na ndako ya osala mpe keno torépétaka mpe biso mibale mpona akanga bapa. Esalaki moma mo boye président Werrason baokaki te badanseuse parce que bango bazalaki na intervention rapide, bakendaka po to badanseuse bazalaki te po basala solola bien, bazalaki na besoin badanseuse. Voilà, ntango basali annonce na TV, du coup nga nake na lasamba, ezalaka bongo de nasala test te, nakende par rapport ya annonce nde bana koluka badanseuse, voilà. Combien d'années pembe na Werrason? Na Werrason, je crois nasala ba quelques mois. Tokendeki Pointe Noire, après fallait préparer na batour d'Afrique, après fallait préparer Bercy pour ezalaki moins rapide pour tokende Bercy. Donc je pense pas que un an ekokaki te, je crois entre ba 8 mois, ba 6 mois, bilo mwa ndenge wana. Et ntango na raté voyage ya Bercy, nde osalaki un mois mpe la samba na aveni Chikapa, ntango presque sepa na koluka Kinkesa, noluka mpe badanseuse. Du coup esali mpe ke moment wana les danseuses c'était ya bana mike. Moment wana bamama mi baparent mi bandolinga mpe badanseuse na bakaki kobina, bafi baki kobina te, parce que biso ntango toke banazwa biso banoyamba biso bien. Donc na Werrason osalaki même pas un an? Non. Et clip nini bakoki kotrouver Bibiche Boucle d'Or na kati? Est ce que na mwa clip moko to mpe concert moko monene obetaki na Maison Mère? Par contre biso noki ebeta na bazambi, bapointe Noire, mais nayebi te so bacaméra ezalaka à l'époque, mais ya vite eyema na fai nasala yango, nasalaki yango te mpona bakali kaka nde ezalaka na mouvement, bika mouvement biso nde ezalaka ere moko so moto abika batie bouton mwa bouton, mais yanga asala clip ya vite eyemana, nasalaki yango te. Après vite eyemana oyo ya Ferre Richard de Poule, esalaki tokopréparé nde Bercy, fallait tokende 6, nga natikalaki 5, bakei. Donc après c'est comme ça, mais nasali na clip kuna te, nayika bavoyage, mais tous les bato ya Maison Mère, baza na Maison Mère bayebi ke non, voilà, même président Werrason ya mo mpe nakendaka kuna, ya mo mpe na poto, so neti ana besoin badanseuse mwa nzonzingi nakosala mpe, voilà, mpe afutinga, voilà. Ok, ben tolobake ozwaka na vraiment chance ya kozala pembeni ya Werrason temps ebele te, mais néanmoins oleka wana. Eh bien voilà, na kati wana kolongwa no ezala kaka mpo orataki concert ya Bercy, obi edécourage olongwa, ou bien ezalaki na makambo mosusu esalaki olongwa vraiment orchestre? Bon, ezalaki na raté concert ya Bercy na ndenge nini, no prince alingai na voyager parce que prince pendant alingaka mingi à l'époque, voilà. Parce que badanseur bazalaki pas mingi te à notre époque, à nous, c'était nous les danseuses, presque les premières danseuses oyo bazalaki na maison mère. Les restes oyo bandaki koya na oyo bavoyage, ezalaki mpenza bango te. Esalaki vie na biso moko boye mpe akufa na ntango akombo na ye te. Ye nde moto osalaki na rate voyage wana. Oh, abai nanga bongo likambo oyo esalamaka na Pointe Noire, nakoloba bango te ya privé. Likambo oyo esalamaka na Pointe Noire, esalamaka na Pointe Noire, yebi nanga ah, yo nayeba likambo oyo, lokola ozoboya yango na larso ke oyo ranso naza masa nanga kovoyage te, lokola blage mpe ko. Oh. Après nga mpe na répété nanga mpe normal et tout, bien voyage mpe te. Sikoyo na maison ezalaka fa po voyager, faut bozonga bandako, baye korécupérer bino. Ekomi nazongi ndako na tour nanga, baye récupérer nga te. Na comprendre kaka ke na raté voyage, mais après na aéroport abi oh, parce que bakenda nzela Braza, voilà, abi ondeni bibiso aza te, bapesika baraison na bango. Mais nga mona baya moto alobai nanga ke na voyage te. Et après, à l'époque ezalaka soni mingi soki mpini voyage te na Victoire, talaka bashege bawolo ate voyage et tout, po biso bamonda biso tokobinelaka soni, kokata mikuse, bilo ya mikuse na nde totambolaka naka mpenza mwa soni. Mais lelo oyo sikoyo nakoma komona na bafille na basa mabala bakoma kotya bateinture, bakata bilo ya mikuse nti na kinya wana, komona c'est un peu plaisir quoi. Omoni sikoyo après wana sikoyo na soni wana, baninga na ye mpe mosusu bakimaki na Brazzaville e nga mpe lokola bandoluka mpe badanseuse na Victoire, na bibona nakoma nanga korépété, nayeba nanga mpe te ke bakovoyage. Mais après kani bavoyage yango eyaka, voilà. Voilà. Ezalaka kisi te nde esalaki yo rate, mpo masolo ebetama ebele. À l'époque ozalaki na banani? Est ce que ozalaki na babête sauvage? Ozalaki na bandeko nini oyo ozalaki na bango, bazalaki comme badanseuse bakendaki Bexi? Bête sauvage sikoyo anobi n'est pas Marie Paul, ye ayaki na nsima na ngai. Yo ozalaki liboso ya bête sauvage? Ngai akotaka na mon intervention rapide, fumo abinaka bibi Shibida, ye moko abinaka na Zulema. Après biso toye na badanseuse moko bapepe kale ba sp et tout, wana badanse bapepe kale mi babinaka na vita yema na so bata na vita yema na bamonaka Shibida ye moko na bamasala na biso mosusu bakufa mpe wana. Mais babeti foli bazalaka mpe na vita yema na te, bazalaka te. Parmi bafille. Siko bango nde badanseuse oyo bayaki na nsima na kisi ya makasi. Yebi nano elamba na nga boye, elamba na nga akiango na ndako ya nganga mpona kisala misala mabe. Omondi azalaki wana ya solo, nazoloba ye mo mpe aza ayebi, parce que ye mo mpe aloba ebele, asala témoignage ke non, anda kobeta na zebola, aki nganga moto akisi ye. Siko ntango anabi ne pas Marie Paul alongwe kuna, arate bavoyage kaka ndenge ezalaka etu, aya siko babike maison mene eza so boki kuna, maison ezalaka place ya kisi, ye asimba kisi ya makasi. Bamisusu nayebi te, namona yango meme ngai naye tosola mpenza te, ti lelo tosolaka te. Soki kutoye na poto apesaka so amoninga non. Bon, bavoyage mosusu nakata na ye ta kobwakela, aza aki dangereuse en fait, kobwakela baninga bamaladi, kosala biloko moko ya ndenge wana. Meme ye moko aloba yango déjà, nga nakoloba yango te mpona koloba ne mpe boye lomo eza te, parce que c'est comme ça. Donc ntango alekaka tubela na comprendre te, fala tubelaka mpena beye, alobaka okoko na bango apesaka ye bakisi na 5 ans, asala soki kizebola. Mais alobaka te ke pas Marie Paul aki moko aloloba o Marie Paul anda kobeta bango mingi na voyage kote bakendaka, asalaki boye, bakisi na bango kuna elekaki makasi na bafi wana. Ye ntango aye ayaki na kisi oyo naoloba na babongo. Pourquoi ntango ye aye, Mimi la japonaise que je salue, mes camarades nga babeta Bercy, bazokisa moninga na bango kutu na mosapi mpona makambo na bango bakisi wana. Bamasa na biso bakufa kaka na même voyage wana. Baoyo bayebi, bamisu bakufa, batala image ya Bercy mpe bamona masa na biso Mimi la japonaise, c'est ma copine, aza na bandi na mosapi. Babitumba bakomba ezalaka ye to anovanda na ye elo na bapona ye mpona nini. So elamba na ngai nalati, ngai nde to ata emote ye azozala mwa monene, même ti lo aleki ngai monene moso. Elamba na ngai nde nati boyo mbulu eza kitoko, asepelaka na oyo nata. Soki azwi yango, azongaka nango te. Moninga alati elamba na motoki, okende yango te, eleki na psiki, eleki na ngai, leki nango alata. Ntango akoya kopesa ngai yango, baproblème ekombo ya na niveau ya makambo. Après kobina, après nakomi oyina ngai, nakomi kokwanza kwanza de partout na bilamba na ngai moko. Siko nakangaki mpasi babwakela ngai te. Ngai nazoloba oyo namonaki oyo esalama eza bongo. Mais ntango ye moko aye koconfirme makisi, ngai nayebi keno ifo alobaka, mpo ye alobaka keno fille moko babwakelaka ye kisi, akoma kokwanza kovanda na bama. Mais makambo oyo asala bato yango, ye mpe ezongeli ye. Nakosele pourquoi po esani mpo ngai tokutana na pai, avanda na France, akoma lelo maa pase so amoni ngai tanda osola te. Mais ye moko moto asusanga, apesanga mbote, me napesaki mbote mpo akoma kosambela. Me kosambela ne wana alobaka nyonso tu te, fo alobaka nde nyonso mpo toza na base, toyebi, voilà. L'autre fois tozalaki nde awa, losambo vraiment ekoma primordial mpona ye. Alors eza histoire tozobeta kaka mpo tozongisa bandeko oyo bameka kosimbasimba ka eza vi moko mabe. Oyo bazolinga mpe bakende, bosala yango te, s'il vous plaît, nabondeli bino, bosala yango te, eza mabe makasi. Lobi inconvénient yaka ezalaka mwa mabe makasi. Alors conseil, ndenge okataki bongo, molimo etindi yo okende pa kester mener. C'était ça ndenge baproposaki yo? Baproposaki nga, kopropose keno baluka badanseuse. Naki kobina. Après ezalaki ntango moment na bina prise, bautaka Lubumbashi na nzembo ya Kiwanzinzi asaku libondas 2000 eye. Siko na voyage aluka badanseuse, toprépare. Siko topreparaka Zénith. Donc nakoyeba na ye pe te, ça yeba quelques mois, je crois entre 5 à, bon, ba 6 mois, ba olobaka ba 6 mois, ba 5 mois. Toke Brazzaville, toke Angola, toke bamboka mosusu. Eza boye, comment je vais dire, moto na moto na chance na ngai. Na parcours na ngai ya musique nasala, pour moi c'était un peu facile. Ça veut dire so nakomi, baprésident bango basepela na ngai, tu vois, ma façon nde nazalaka. En plus j'aime bien mon travail, nalingaka kobina, nalingaka mosala na ngai, je suis tout le temps là, air et tout de mamba, basengaka barespect, tout wana banda osenga bongo et tout. Après nazozala toujours na place so mpo na voyage, ezalaka kaka keno fo na voyage na baliste, tout banda ozala bongo. Yango tokoti mpe maki. Après maki nde esaki toke Zénith na biso, soki mpe batourne, tokota mpe, tobeta mpe Olympia na biso. Voilà, ezalaki. Obeta Zénith na Olympia? Oui, na baclip ya Longue Histoire mpe nazali, tosala baclip ya Longue Histoire awa na Kinshasa. Okosala na crèche, okozala? Te, la crèche te, la crèche wana sikoyo wa baseko nyonso olongwa maison me nandolinga susu kobima te, mo basoni nandolinga kobima te. Mais baclip ya Longue Histoire do basangisa ya la crèche, Longue Histoire, donc ezali so babeti na Longue Histoire, bamona banzembo wana nyonso ya Longue Histoire, Kiwanzenza, tu wana eza. Donc voilà. Voilà. Ben, yo ozotanga mpe kisi plus ya moninga, mais yo moko mpe bayebi ozala na kisi makasi. Kisi oyo okendaki kozwa ya makasi wana mpo emele alinga yo makasi, kisi okendaki kozwa makasi mpo okota na baclip wana? Bon, ngai na kotanga, ngai nasimbaki kisi te, parce que moi na kota ya maison me nayaki na kisi te. Non, nazalaki na kisi te. Bon, nakoloba eza boye, nazalaki na kisi te. Mona maison me ezalaki nde nini, bato bazolobaki non, kisi ezalaka babakende bakisi. Bon, ngai nakolobaki na so nakota ndako yakanga te, nakosi. Ngai na okota ya kotalisa, omoni keno ozomona keno président na yo alingi yo mingi. Omona so bakisi mosusu, président ye boye, ekoki ntango bolinga bobina boye, okobina te, makolo ebouge te, ekangami, babwaki lo malade, okumu kwanza, ozo comprendre te nini te. Bato ka bazalaka na kisi eza makasi boye na boye na maki, même président na ye koyebisa biso bo bakisi boye na boye. Siko ntango namoni ke moyen te, nakenda kotalisa kala baconseil ya bato ka bafani o te, tomona papa moko boye, mama moko boye aza kosalisa, omoni ozoyoka boye, fo talisa. Ntango nake kotalisa nde bayebisi biso keno baninga nango baza na bakisi, soki olingi ovoyage, bokende na place wana maison mère oyebi te nde babwakela bongo, yo ozongisela bango wana. Nayebi te, bayebi keno baza na bakisi, tanga bakombo, ayebi keno so na bino atanga, baza adetaille nga bato mpo moye batanga bakombo bongo ezalaki te. Me nga oyo nalobi keno oyo namona mpo nani asali témoignage, Shibida na Londres, napesa bambote ebele. Ye mpe aza na makambo oyo amona, nakoloba yango te, ye batémoigne yango lelo kuta koma mpe kosambela. Shibida oyo tobendana, oyo abeta na intervention rapide, ye mpe amona oyo aye makambo, excuse, ye mpe amona oyo aye makambo keno bakisi ezali. Mais miziki ya ndeni, kisi ezali, kisi mpe eza te. Mosusu eza na chance na kisi. Siko fozala ndeti ngai nakata voyage, naki nakimaki te, ezalaki keno naozela ntango baprese bakoya bako. Voilà, ntango mpe baprese baye, fai tobeta concert mo boye na stade. Prese atinda bazwa ngai na masa na ngai Karine Tambwe, napesi bambote ya trop. Epe akata voyage na maison mare, akata mpe voyage na Victoria. Ye mpe prese anosepela na biso mingi, parce que anomona biso toa kitoko po à l'époque mpe j'étais belle, hein. Keno wana olinga babelle fille, bafille balataka bien, mwasi kitoko et tout. Ano soki oza na produit esala bien aspect, bilo mwa bongo. C'était par rapport à ça que bana osalama mpenza kisi te, mais nakenda nde kotalisa na mama, bana osalaka, bana expliqué. Ntango okoki kotalisa, ça veut dire okozela ndako nganga. Oui, nakenda kotalisa wana mpana kobomba te. Ya loketo ezwaka te? Non, ya loketo ezwaka te, yaka baentraînement. Voilà, ça c'est bien. Alors Victoria Eleison, néanmoins kuna ozwi tata boke poto nde botikali? Na tosalaki batourne presque nyonso doucement. Nde napesi yo mbote, kopi na biso wana, ye azongaki na volonté na ye. Après ne Victor ape komela mwa ndambo oyo esalaki, toyaki mwa inane, tokende na 2001, 2002, ntango tobeta Olympia, bamasa na nga bakei. Après prese abiki non, moyen eza te, fo tikala na botika, parce que nayaki na famille te na bino, otikala nde na biso, otikali te, nga mpe na ozongisa yo te, fo tikala, parce que esala bien te na baconcert. Oui, abi esala bien te na baconcert ke ndenge okende concert yo moko, baotuna baninga, toleka pa Zakari Bababaso na fait vert, oyo ozala yo moko. Mpo à l'époque so bondemaki, boza mpenza na poto, bwana impact, il faut boleka pa Zakari Bababaso, bato mpe babanda ozela yango, esala bien te tige. Donc yango abaki natikala. Après voilà, naye kotikala na 2000, yango atikala na 2003. Ok, 2003. Baninga to bakei kei na ba 2002 wana, nga moko navandi epane ndambo. Après namona show eza te. Après. Toloba ke eloko elobamaka, musicien leader abimaka na badanseuse na ye. Est ce que ekomela yo mpe déjà, leader abengi yo mpe bobimi? Bon, par contre, ka likambo wana bakino namona ntina aloba yango te mpona ka na ngai ye, mais nayebi ke baleader babima na bango na badanseuse, mais ngai na oloba nanga te mpo namona, pour moi ya pas importance. Tous les leaders, nalongoli motu oyo na bino nyonso, babima na badanseuse na bango nyonso. Motu nyonso, nalongoli motu te na oyo babandi lelo na oyo ya kala, bango nyonso basala yango, motu nyonso. Bon, na part na ngai, ata ekomeli ngai, ekomeli ngai te na bana, aloba te devant caméra parce que namona yango, je suis gêné de parler comme ça. Tu vois, c'est namona yango bien te, namona yango bien te, mais eza bongo parce que naloba te. Lelo koza mpe na mwa chéri amonaka ke badanseuse wana baleader babima na bango, ata abima nango te. Donc, mais eza yango mpe mabe te nde babima na badanseuse, ezali passé ya danseuse, eza yango te. Soki ndenge, parce que basi ebele baza na bandaka mabala, mibali na babala bamoseka te, ezalaka mpe kata mosusu abotaka quelque part, ata mosusu mpe abandaki na mobali mo boye, esili. Sikoyo ya biso kobima mabe, pourquoi ke non? Soki obima na leader, pourquoi badanseuse esonaka mabe? Est ce que bozalaka na force te mpe ya koboya? Olobi te, leader na boye, eloko oyo jamais nakoki kopase na yo rapport, tandis que nzoto eza ya mobali na nga, tandis que yo mpo oza na mwasi na yo na ndako. Est ce que okoki koboya mpe te bapropose eloko ya bongo, yo mpo kino kaka mpo aza leader, inférieur na supérieur, voilà? Te, oboya te, oboya te. Oboya te mpona? Nayebi nanga te pourquoi, je sais pas, nayebi te. Okoboya te mpo nini? Yana otuna nde yo ti yo oza mwasi. Ah, otunanga so ngai nakoboya te mpona nini? Soki ntango baleader baproposaka bino biloko ya bongo, abengi yo, oza texto, message yaka place mona aza awa ya ndenge wana, oyebi obimi, bino moko basi boboyaka te mpo nini? Bobangaka baleader yango? Wana siko nde mwana yeba yango nde siko nini eza te mpo nini badanseuse baboyaka te, mais namoni oboya nde nini, nayebi te. Aza mobali, aza mobali, donc. Mobali atio litoi te, ngai so natio litoi. Néanmoins oui, mais batio litoi te, babengaka mama yaka place boye, voilà. Ah, batiaka mpe litoi, batiaka mpe litoi. Kodomira. Batiaka mpe litoi, batiaka litoi. Batiaka mpe litoi. Ouais, batiaka mpe litoi. Mais Non, batiaka litoi, mais sikoyo nango bandeni litoi yango batiaka eya nde si mobali na moko olingo te, bamona bapasi ebele moko boye te. Yango sikoyo litoi mwa ya facile quoi, mbamo mbamo. Ntango obeta, mama azosimba mpe na nzoto, mama moko tokei. Pardon, azala non mpona oloba nanga bongo. Naobeta nde ya badanseuse, nde naobeta ndo na vie ya badanseuse. Ah oui, nga namona ezala mbamo mbamo ko, eza mbamo parce nga mpe namona yango nde eza boye. Lelo yo otikala, donc atikali mpe. Donc nde eza boye na répression nde tokende. Bon, un tel, yo lelo ozonga ndako te, otikala, atikali ntango etikala kuna, seke voilà, ye mpe aboya na ye mpe te, atikali na ye mpe. Oyo te, omata la voiture, oke na ye par exemple, napesi ke non, namonaki esali bongo, betela babitikala biso tokei après avant na pe. Mais eza ya solo, babima bo babota nde nini, babimaka tous les leaders abima na badanseuse na bapaster kutu basala yango bonde kaka bango, bapaster kutu basala yango. Voilà, maintenant sikoyo na cas ekomi ya baviol te, est ce que arriva mpe ke leader ameki mpe yo mpo boyi na yo na moment moko, ekomi mpe ke non, amoforce yo mpe na makasi, donc il faut? Bon, par contre, je pense viol eza lokuta. Omo bato baloba viol wana, c'est faux, archi faux. Ah bon? Motu bakoki koviole te parce que tosala ndeni, omoni tobinaka na tous les leaders. Jamais de la vie, parce que badanseuse, omo baleader na biso bana basi na palais, après bomi na bapalais, bazalaka bachéri oyo bautaka oyo libanda, oyo bachéri mosusu bavandaka ke non, oyo bakraka leader, baoyela ko leader mbongo kaka mpona bima na ye. Basa bongo mpe bazali. Biso tozwa ndeni, moni tosala bamosala na biso nde tionga moma ya nyonso wana baannonsaki na TV, toluka badanseuse. Yo okie so omonaki moyen te, okie kosala nini? Bayaka kozwa biso na bandako teki yaka non. Omoni ya lelo sikoyo ezalaka nango mpe teke ndenge eza wana, baannonce te, oyoki kaka bakoma tuna kaka ko barépéter botande bango moko. Okende oke kosala nini? Soki oza mwana moke, oke koluka nini place ya bongo? Soki omonaki ke non, soki bakangaka bango, soki baviolaki bon, par exemple, to baviole neti lelo, mbala moko ozongi directement, oke chez bino, olobi ke non, mama, basali nga boye, kama na nga mo botania ntango na foti ye payaka anoyeba mpe kobela mpena bien te, maki kitoko na ye toujours to mike, akende pa ye sikoyo amona moto mbongo na niveau moko epa na bango, bakozanga eloko te, mbongo, mais ye kaka musique. Sikoyo viva se wana efi kosotaka sotaka, azokoka te, ake sikoyo na quartier la te, babina badansa malembe. Clip yango mpe ezali Kofi mpenza azwa avandi se na kiti, asimbi parapluie boye, abina mpe te, babina. Banzembo basoro bona bilo mwa bongo. Mwana moto ya mbongo riche, mais ye kaka musique. Sikoyo ye Koffi aluka ye te, ayeba ye te, ye moko asala effort. Papa na bango ntango amona kaka maa na ngai na TV, aloba ndenge aza na akoki kokangisa Koffi Olomide. Pourquoi clip yango mpe lelo ezali soki tosala kola songo abi, pourquoi okoki komona na ngai akende kuna akekangisa ye? Mama ya camarade na ngai alobi ke non, kokangisa ye te, eza faute ya mwana biso. Abi bandeni ozangi nini, musique ezaka bavoye bona boye. Bandaka asala bongo, camarade na biso na ti lelo amona te, akoma bakoma kotambola na bagarde du corps na basoda epa na bango. Depuis ka bamoni na clip wana, atika ayaka ni kotala biso. Soki batindi na poto à l'époque ou akoma kotambola na bagarde du corps, ozo comprendre, eza éducation. Siko bafille oyo balobaka baviolaka bango, baparent na bango ndeti kama na baviola ekute papa bango amoneka na TV elekeli moment nini okenda kosala musique. Eputa yaya na uniforme na sac, atie bilamba mosusu, ayeki danseuse, o comprendre ce qu'on appelle exemple après babi na quartier ata fi wana papa nena baki so na moni kuna bakangisa Koffi be yo na kotindo soki na mboka moko boso ndeni esila. Parce que c'est pour ça que je te dis que non, il y a pas de viol. Ezalaka nde ke non, nayebi te, il y a un problème. Ça veut dire mosusu bafille mosusu bakomisa yango bamabala ndeti ngai mpe na bafanatique na ngai oyo nalinga ya musique, mais te mali na kraka mission na tourne un mois, ningaka mposa na pembeni na bango te. Akopropose nga likambo moko boye, ta mosusu ekoma oyo nalingi ye mingi, ye abwakisi nga, obenaki kobina na orchestre na ye, soki esimba te, ozo comprendre. Baviolaka te, babimaka nde na badanseuse, mais bakoviolaka te parce que bamise bana basi ebele, sans compter oyo ya ndako, sans compter bashero bayaka bango moko, eza lokuta, baviolaka te. Voilà, lelo ekomi accusation mpona Koffi Olomide. Ntango ozomona bandeko mosusu badanseuse oyo ya kala oyo baleka baza koaccuser eke aviola bango, esali no ndenge ntango oyokisanga yango oyo edérange bato ebele. Lobi bolobaki te, lelo kaka boye obeta lisolo yango, ezosalama bien te. Nayebi te, accusation wana mpona yo esali yo ndenge nini? Ngai esali nga mpasi parce que nayebi eza yango lokuta. Koffi aviola na ye te, akoki mpe koviolaka jamais Koffi. Oyo bato oyebi combien de basi balingaka Koffi na mokili, combien de basi balingaka Koffi na monde, so même na poto partout. Koffi Olomide talaka la chouchou ya bachéri, talaka mo banzembo ya Koffi ayembelaka kaka basi, basi komi basi. Akoviola, aviola motu te, aviola te. Sikoyo omoni eloko aviola te, so babandi koviole awa déjà, oyebisi baparent na ntango oloba yango te, okoki koloba yango na poto esika yango mamba lokuta. Eza peut-être nde bato mosusu babwakaka ngunda, alobi ke non, ngai babandaki koviole mpo bapesa ngo mokanda, mais ke mpo ngunda ezala lokuta. Moto mosusu alobaki no, na mboka na biso guerre eza kuna, baparent na ngai basalaka bango boye wana. Sikoyo na nde na cadre ya ngunda, sikoyo peut-être baloba bongo, mais baki viole ndeni? En plus na époque nini basi oyo babina na quartier la neti ngai nasalaki danseuse na Idole qui dans mona à l'époque, il y avait que trois danseuses, Fifi que j'aime beaucoup, Rosette na Dona Mboyo, bafille bandaki kobina kitoko. Rosette Kamono, Fifi Misiolo. Na badona Mboyo na bazina bila. Voilà, nga soki namona bango na TV, basala babina kitoko, babina bango. Sikoyo baviole bango te, baviole kaka na époque oyo alelo nesi bafille na balokwa bana Koffi wa biso ya viole, mais je pense pas viola na été lokuta lokuta nakotaki Koffi, Koffi Olomide, j'étais beaucoup, bakoviola na yo te. Amoureuse ya Koffi Olomide? Nga sikoyo nga aza amoureuse te, na fanatique na ye numéro 00 matricule. Yango nalingaka kuti kovanda pembeni omi kobina kuna. Nga ntango tobina na maison, mais kamani nanga pasesi bimbo napesi mbote, ye akenda kuna, nga bien naoke kuna te parce que ntango mosusu bakopesa nga punition mo boye, nakoka te. Kuna ekomaka makambo Koffi aloba nobaka oui, parce que naza tellement fanatique ne na niveau mo okoimagine te. So naza na besoin namona ye, nasi namoni bamona France, baprésident aza mposa namono, namoni ye kaka boye mbala moko, elaka kesu te parce que na tellement je suis fan. Moi kozala fanatique ya moto oza na mosika, ocomprendre. Yango nakenda kobini na bini epa na ye te, nakokendaka mpe kuna te parce que naza fan, mais aviola te parce que navanda na monde ya musique. Aviola te, loba nde abimaka na bango ndenge baleader, tous les leaders babimaka na motu nyonso. Système ya kolivre ndeko danseuse oye concert répétition, prêtre moko aza wana, bayi bon, Bibiche, yo faut aider vie na biso wana, ndeko na biso wana na poko alele bokolala na ye, ekomi na ba 4 5 fois. Bon, ngai ekomi na ba 4 5 fois te, mais balivre na bango mpe te, ezalaki nde motu nde asepeli na ye moko. Bato wana bayaka kotala biso, ye mo nde sikoyo alingi yo. Ntango alingi yo, siko amona nde nini te asa mpona pusana pembeni na yo. Siko peut-être akotuna leader na osala nini mpona azwa fi wana na sens wana, parce que biso nayebi te lelo soki mwa facile. Biso na époque na biso, mpona omona na danseuse. Ezalaki rare, tomonanaka te. Tovanda na babar te, okolia na balabala mpe te, tozala tuta na maki na ma campagne. Baomona ta mosusu bamona na conseil, botaka conseil esila boke mbala moko. Moto oyo alingi yo amona yo ndenge nini? Sikoyo akokende par président mpo wana sikoyo soki mpe aza boss ubi aza nani. Voilà, mais là, tu as niveau te. Bango mo nde moto asepeli na yo nde sikoyo aleki par prise. C'est comme ça. Lelo babimisa bino bandumba, baprostitue, boza bato oyo toyebi plus ba badanseuse ndumba eza mwa makasi, esalaka ndenge nini? Est ce que lelo soki mpe olobi bana no ya basi oza na bango, olobi basala mosala oyo osali ya kidanseuse, opermettre bango basala yango po ebima ya bandumba? Oui, nga na promettre bango basala yango parce que chance mpe encore babotama mpe na poto, mpe mata babotama awa, mais ezalaka sikoyo par rapport ya éducation. Nga sikoyo nasalaki danseuse mpona kindumba te, mpona koluka mpe soki mpe nini te. Ngai ezalaki mosala oyo nalingaka yango, c'est pour ça la preuve je continue. Bon, nde babenga biso bandumba na bato wana bakozala na raison. Par pourquoi? Parce que badanseuse mosusu bazalaka basa mabala, bamosusu bazalaka babula. Ngai na orchestre mosusu tobina, bamosusu ba bachene tieli ko asalaki tieli na ville, mais ayekaka nde boakite badanseuse oyo lisolo ya poto. Motu mosusu azoza e nga kaka na nga fire oyo na kaka jdt oyo nga nalingaka gimole oyo nalinga aye kaka mpona ntango ando ya rep wana obika nde batieli bazalaka etu, mais aza bula. Ntango akoziki danseuse, akomosaki ndumba na kati ya mpe na danseuse mosusu ye asaki danseuse aya mpe na biso mpasi eleki, ayaki esimbakisi nga mokolo nakoma poto be mokolo nazwa mobali na bali navandi na tiki ya na danseuse mosusu ane mona ndako neti nga naki mona ndako nasepeli nango, mais ya babula bazali parce que azalaka déjà bula, aye kobina kaka nde ezalaka keno tomonaka batieli baza na ville ndenge mpe ezalaka na monde na biso. Mais bafille sérieuse bazali, la preuve que bafille badanseuse mpe babalabala na bango yo asali yo kaka pour un temps, temps mosusu jeunesse, après atiki na ye. Mais bandumba mpe bazali, mais biso nyonso tout te tosalaka kindumba quand même. Voilà, bino te bosala kindumba. Et voilà, otikali na poto, musique yango osepelaki nango, olingaka yango, obiti na continue. Alors effort nini esali yo kodanseuse okoma chanteuse? Nasali effort parce que ngai lokola batikali nga déjà, naloba nga mposa mpenza kobina mpenza esilaki nga te. Donc ngai ayaki na besoin na continue kobina jusqu'à naza fatigué na, voilà. Et donc parce que nakende mpe poto mwana moke, du coup babina ngai natika, mais ntango osali kele no naza nabina, mais namoni na okota orchestre moko te mpo lelo nalobina par rapport à moi, à mes enfants et tout. Et on a dit que non, nazali chanteuse nga moko na bandi kaka boye na ndako, nando oyemba, naokoma banzembo nzembo nde nalinga yango, nakoma okoma yango, nakoma orépété mpo nakanga banzembo. Esali mpe ke nakoti studio, voilà, parce que j'aime bien danser, j'aime la musique. Nga nasala musique mpo nazala vedette, mpo nayebana, nazala star. Parce que bakata nga commence kona souffre, navandaka na ndako boye neti kaka moto asala eloko te, neti kaka moto asala eloko te. Yango wana namoni ke nasala yango mpona bongo, donc nazala toujours na temps parce que eloko moko nalinga yango, nasala yango po ezala à vie mobimba. En fait, ndenge mama Bilabela azali, mama master ya mwana, baza basala musique, libala pa libala balingaka yango, c'est eloko olingi yo moko na motema. En fait, c'est par rapport que j'aime ça. Ok, et depuis obandi bamambo ya baloyembo, combien de disques osali? Combien de chansons déjà composé yo moko? Voilà. Ben, oyo nga na composé nga moko ekozala, donc nasala nde entre ba 8 ou 7. Bon, na composé nga moko ekozala ba 4. Chéri bali nayembaki eza ya bato, yemba mpe nzembo ya Nzambe, tema mpe na bandaka koyemba na chorale. Avant tokaki momoki nayemba na chorale na bana banzembo nyonso. Na remercie Nzambe parce que asalelaka mpe bamiracle ebele nde namona makambo namona na monde na biso ya musique. Donc makambo nini omona? Bon, makambo namona kaka ya kobwakela bamaladi. En plus bamasa nanga mosusu tobanda na bango. Bon, mosu amona alai na butu, aloti aloti aza na cercueil, akufa mpe kana na koswana wana kana ezoswanaka wana mpo biso kuna na monde na biso ezalaka jete, tobundaka bitumba ya butu na ya moi ya boye mpe moto akoki na butu te mpe na moi boye bayoni koprovoke yoka bobunda bamanzaka bakoswana bamino. Moto mosusu naloti ya masa nanga tinga na cercueil, leader apekisi ape quelque temps oyo akufa, toyebi te. Eloko namonaki, bon, naleka bapasa bato bakisi ebele, bato bamvutima baninga mpe namona oyo namoni bameka nga na marke ebele ebele. Donc yango namonaki non, à chaque fois nandokumisa Nzambe parce que monde oyo ntango nabandaka kosala musique, on n'avait pas le temps de prier, topriaka te. Nayebi te so ezalaka nini yango to ezalaka olamuki bombamo bandi répétition. Par soki mpe concert, à part répétition wana, bovandi koswana, baproblème boye donc kaka bongo de vie mobimba. Toamenda vie na biso bongo, toana ntango église te. Ntango bofala ata na ndako, bofala mpe kosambela ezalaka te. Mais talaka makambo tu wana mpe na voyage, na nsala nyonso, mais Nzambe bazobatela kaka yango. Omonikela mona mpe ebele mosusu, donc nayebi te. Voilà, album intitulé yango nini? Et puis intervention banani na kati, featuring na banani? Pour l'instant nasali featuring na bato te, mais na bato nakosala featuring na bango, mais na propose bango te. Mais pour l'instant nakanga moko album nanga mo job esilili so. Bato bakoti na chaîne na nga Bibi chez Boucle d'Or TV, bamona banzembo nange eza mo mpe nosala batélé réalité. Mais pour l'instant naza nano na producteur te, mais malemi malemi nde naomona nde ekende producteur omonana ya bien mpe ya makasi donc. Voilà, but principal na yo na ville ya Kinshasa, est ce que oyeno kaka mpo osavoure ville yango ndenge eza, to ye mpe mpona mosala musique oyo oponi? Mpo oumeli mpe, nazomona mono wa mwa trop, oumeli ape mwa mingi. Oui, nayakaka déjà, nayaka, oui, nayaka moko, nayaka kotala ville ya Kinshasa, parce que depuis tokenda na 2001 wana, nasala na 15 ans pili mpo nayaka te. Du coup, ntango nayaka mbala liboso, nayebi soki Kinshasa te. Bandeko mosusu bakufa, papa na nga akufi, namoni ye te. Luka bato mosusu, bato ebele oyo nayebaki, bamasa mosusu bazalaka pe te, famille mosusu, donc bana mosusu oyebi su bato te. Yango esalaka ke non, moko nayebi esalaka mpe bien. Namoni mpe famille na nga na musique etu, naluka mpe moyen ndenge nasala mpona baproducteur, na ndenge nasala ke non, nazala mpe na bato bakoki koaccompagne ngai, ezala badanseuse, ezala badanseur na bamusicien. Donc pour na bongo esalaka nazalaka sur le terrain. Yango omonaka ke so na ye, yango esalaka ke nakomela mwa ndambo. Voilà, tokomi na biso na mwa suka. Alors na édition nini to mpe quand tokozwa album na biso? Et puis na bandeko baotala biso, bakoki koretenir nini ya motuya? Miziki nini ya kitoko oyo osaleli bango na kati, oyo obombeli bango? Kotika mpe biso boye te, toyoka mpe mongongo yango te, toyoka mpe voix yango nini oyo obombeli bana mai baotala biso. Voilà. Donc so ya na bika so basabone kaka Bibi chez Boucle d'Or TV, banzembo ezali eza kuna. Mais banzembo mosusu nayemba yango neti mosusu na mélange mwa français, mosusu ya Kiswahili, mosusu badanse ya sport na mélange na style nanga moko boye. Mais nayembi mpe susu nzembo moko boye nayemba ya mama Beti Masikini: "Lobela ngai bade nini nga nasala po ete namona bapasi ya ndenge boye. Libala mama euta na paradiso, oh." Voilà. Bokendaka mpa mabeti pwani bambila be, namonaka c'est rare danse eza yembayemba mpo ezalaka bino mwa difficile. Non, mama, yebi ezalaka mwa difficile. Nga sikoyo, nga pene idole yango ezalaka Nana na Baniel oyo bayemba "Okanisi ngai nazwi mobali na yo, makanisi eza kokosa, longola baide, ezali ndenge na nga te mpo ya kolula mobali ya bato, nabangani, tika ngai yo ndeko." Voilà, nga soki idole yango ezalaka nde bango bato ya na OK Jazz. Bon, mama Mbila Bele mpe nalingaka na ngai ye, mais sikoyo eza ngai nde idole na ngai, nalingaka ndeti ezalaki nde bango. Après esalaki nde mama Beti Masiki na ndaolinga yango mpe nayembi yango, nayembi yango na album nanga. Mais ya mama Tiala Mwana. Ya yo moko? Yanga mo nayembi nzembo ya Nzambe: "Yawe libanga na ngai, kumisama Yawe, yo nde elonga na ngai papa." Après nayemba mpe susu banzembo eza mobele mosu nangi na français. Nzambe libanga na ngai. Anayemba nyonso: "Yawe nakoyemba, Yawe nakoyemba." Donc oyebisa nimi ya trois. Funa bapati na molai. Mwa une minute. Ah non, pourquoi, s'il te plaît? 30 secondes. Non, mais kasi l'essentiel déjà basanti déjà voix te. Ouais, l'essentiel déjà bayebi. Basanti déjà voix nde nayembi, bon nayemba oyo: "Yawe libanga na ngai, kumisama Yawe, yo nde elonga na ngai papa e. Yawe libanga na nga, tika nayembela yo e. Tala ntina ngai nalingaka yo mingi e. Yawe nakoyemba, Yawe nakoyemba, Yawe nakobina, Yawe nakoyemba." Voilà. Voilà, ça c'est bien. Voilà pourquoi tokozwa album na biso. Est-ce que eza na bato oyo baza mpe nsima na yo, bazotia mpe mwa coup de pouce pour que likambo yango ekenda liboso? Non, baza te. Album ngo sesila nango, mais natia kaka na chaîne na nga, na chaîne YouTube. Donc normalement sesila nango. Eya nde sikoyo baclip, nasali kaka trois clips. Nayamai na nzembo moko ya Noni, ya président Kini Kester Mineya, mpona korendre hommage. Banzembo ya mototo yango eza wana, badanse ya sport eza banzembo moko boye fo ya mpona bina yango fo na salle de sport, bamusculation. Donc ya banzembo kaka ya bongo. Après le reste, bamona kaka kuna, mais esila. Mais pour l'instant, j'ai pas de producteur, donc nasilisi. Donc eza nasala clip malembe malembe, mais si tout va bien, Nzambe aza na bomoi, Dieu est là pour nous, la vie c'est pour tout le monde. Donc Nzambe akosunga, producteur komonana malembe nde na mwa nde ekendele na masolo mobe nasololaki. Donc ezala bien. Donc bato na nga oyo balingaka nga basepela makasi, bafanatike na nga basepela makasi. En plus, mingimingi mpe nazongi kobina, bafani na nga banda omona, parce que banda obenga japonaise, babenganga Bibiche la japonaise. Te bazalaka mokie pembe makasi, bango omonanga aza lokola japonaise et tout. Bango babi tolingaka ndenge obinaka, okenda poto mpona nini, fali ozonga na yo et tout. Tokende wana siko awa, nayaki na 2016, nava na Oshwe. Bafani nanga babiki tokende kotika oka na quartier la te, tomema ngabi te kuna te, kuna te, nalinga Kofi mingi. So nayebina kuna, nakoka te kuna te, olekela yango te mosusu. Après ngai bino nakoka mpe koyebina kote mosusu te, parce que nayebi nde ezalaka po faut ozala tout le temps, ozala tout le temps présente. En plus bavoyage, makambo ebele ebele. Et puis voilà, ça fait longtemps j'ai dansé là. Maintenant, avec nos petites sœurs qui arrivent maintenant, c'est pas la même chose. C'est pour cela nasepesa bafani na nga. Do bafani na nga nde nasala musique oyo mpona bango, balinga yango makasi. De bango balingaka toujours bamonanga nde naza. Bafani na balinga mona lekaleka bango, asala bango bien nde bamonanga bona musique, bamonanga na TV. Ah, tomonaki ata naki na RTNC. Bango siko vini na bango fo bamonanga kaka bongo. Voilà, vi na bango fo bamonanga bongo. Et pour terminer, projet d'avenir, projet ya musique ozosala, ozopense koma na niveau nini? Numéro de téléphone pour kopesa mpe baproducteur bakomonana, et puis mbote na baoyo bazali ya yo. Totikili au plateau des annoncés émission na biso ya lelo. Voilà. Par contre, numéro et tout, comme nayaka na koka, à chaque fois nakanga ebungaka tour, ekota moyen après émission kotilanga ngo te, s'il vous plaît, parce que là je peux pas épeler. Donc napesi mbote na ngai pa Dieno ya Ngumba, mon manager. Nabosani te mbote na ngai pa Adi Londole, Base César Ngadi, Cleboa, Willy Punda, Willy Punda, Edino Image. Donc bato na ngai napesi bambote ya trop oyo balingaka nga. Gros bisous, napesi bambote ya trop na kini bamisu nabosani. Donc voilà, tous les mes fans na bambote ya trop, Bibiche. Donc nasepesa bino kani, nasepesa bino. Voilà, je vous adore. Ah, nabosani te, napesi prophète na nga nzondo, pasteur Denis Lesi, moto na Nzambe. Donc voilà, c'est mon prophète. Dimanche oyo naza na église, prophète oyebi kaka. Donc moto na Nzambe, yo oyebi kaka prophète Warrior, mbote ebele. Mon pasteur Denis Lesi, mon prophète que j'aime beaucoup, que j'adore beaucoup depuis na nzondo na bika na bilama. Donc voilà, gros bisous.